Dietu, Tata Mfumu wa Mbanza, betu bana bakutukulombela bakafulu watusikilije. Nsamba Nsambu zange mfumu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo ntwadi ya mtata mwanda wa velela dika wakwa masikilanga munaito tuka wakwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Lelo ezali nde mokolo ya yenga oyo tokomataka biso tozali na Yelusalemi, na ngomba oyo ya Yelusalemi, mpona kosanzola tata Nzambe, kobenga ye na mabondeli mpe kosanzola ye na banzembo, pamba te ye alobi yango ete mokolo ya yenga topesa yango mobimba epai na ye. Uno lumbikano mingi kina kina vo tata Nzambi wa kilomba kio kyavukila kio mvimba kwa yana mbokelanga nga bisambu ye kuyengolokela nga minkungu tolandi banda na banzembo oyo euti koyembama awa. Nzembo ya liboso oyo eza ya la chorale euti koyemba biso nyonso tobanza tozwi biteyi na kati na banzembo oyo euti koyembama awa mpe na makati ya mabondeli. Banda libondeli ya liboso manso euti kosengama awa, tolandi malamu mpe tozwi likabo oyo ezali kobatela biso, oyo mpe euti na mokanda ya tata Nzambe ndenge bauti koteya biso na mokolo na lelo. Biso nyonso tolandi likambo moko oyo ezali ete ndenge tata mokonzi ya bule papa Simo Kimbangu Kiangani na ntongo tozalaki na carnaval, kobima na biso to kobima na ngai libanda, tata mokonzi ya bule alobi ete tia maloba oyo ya papa Mfuma Longo, papa Diangenda Gontima, oyo ye alobaki mpe asengaka ateyaka na 1989 na le 5 septembre omboka Kinshasa, oyo tozalaki na ntongo tolandaki biso nyonso. Likambo nini eza na kati? Papa Diangenda liloba na ye ete boyei ya Nkolo Yesu awa na mokili mpona kolongola biso na mpasi mpe kopesa kimia na mokili mobimba, ndenge elaka na ye epesamelaki ete akozonga epai ya tata, akoka kosenga mosungi mosusu. Oyo akosala makamwisi ya koleka oyo ye Nkolo Yesu asalaki te, mpe kopesa kimia na mokili mobimba. Ndenge tokolandaka ntango nyonso na maloba ba papa. Tata Simon Kimbangu ye azali prophète te, kasi azali nde motindami, motindami ya Nkolo Yesu oyo ayaki ete po ete apesa kimia na mokili mobimba. Ndenge tokolandaka ntango nyonso ete likambo ya makasi oyo Papa Simon Kimbangu ayaki kokangama koloba ete moto mwindo akokoma mondele. Na bango ba mindele ba ndeko na biso basali philosophie na philosophie oyo baye komona eke tata oyo moto oyo aza na makanisi ya mabe oyo ezali ete ba interet na biso ezala lisusu ndenge tozali kolengela yango te. Nzokande Papa Simon Kimbangu ayaki mpo na kopesa egalite na moto nyonso. Ndenge tolandaki yango na tongo. Na Ntona Kingenzi, bato nyonso ya bamboka pene awa bake na zandu na Ntona Kingenzi. Mondele aye kokota na kati. Bato nyonso, bato mwindu nyonso bakimi, bakoti zamba, batiki biloko na bango nyonso. Kasi mama Kinzembo atikali kaka wana. Mundele aye komona mama Kinzembo. Ndenge nini bato nyonso bakimi, yo okimi te? Ozala pe mobali, ozali mwana mwasi. Reponse ya mama Kinzembo, Nakimi te, pamba te namoni ete yo ozali mutu, nga pe nazali moto. Oyo nionso Nzambe, Tata Nzambe atia na mutu, yo oza na yango, ngai pe yango kaka naza na yango. Difference ezali kaka na poso. Oyo likambo ya liboso wana, ba mindele bamonaki ete resistance eza na libota kaka Simon Kimbangu. Malgre na tango wana tata Kisimu, tata Simon Kimbangu nanu abotami te. Koya ya papa Simon Kimbangu, ye alobi ete naye na kimia na moto nyonso oyo azali na mokili, likeseni ezali te, ezala moto mwindo to mondele, biso nyonso toza kaka bato, likeseni ezali te, yango nde nayeli kimia. Kasi kimia wana elingamaki te, yango emonanaki ete naye kokanga Papa Simon Kimbangu. Kasi yambo ya kokangama na Papa Simon Kimbangu, toyebi ndenge tolobamaka. Nkolo Yesu alobaka ete na Papa Simon Kimbangu ete awa ondimi, yebaka te okokangama 30 ans na prison. Papa Simon Kimbangu andimaki yango nyonso wana. Ezali komonana ete Tata Simon Kimbangu ayaki mpo na kobikisa moto mwindu mpe kopesa kimia na mokili mobimba, ndenge tolobeli yango, kopona poso te. Yango toyebi nini elekaki banda 1921 kino na 1959 oyo lingomba eye kopesama na bonsomi. Ndenge papa azali kolobela yango ntango nyonso, na Congo Brazza ezalaki na 1958, awa na 1959, mpe kuna na Angola na 1974. Nyonso wana papa Simon Kimbangu Kiangani azali koteya biso yango. Papa Diangienda abandaki koluka likambo mosusu te kaka nde kimia ya mokili mobimba. Kolinga moto nyonso ndenge yo moko okomilingaka. Ti kino liwa ya ba papa, ezala papa Kisolokele, papa Dialungana na papa Diangienda Kuntima, likambo mosusu te, kimia kaka na kati na mokili. Mpo ete kimia wana tokoka kozwa yango, kolingana na kati na Bible, mobeko ezali ete linga moninga na yo ndenge yo moko omilingelaka. Lelo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani oyo ye liloba apesi ete azali koteya likambo mosusu te, kosenga kaka kimia na mokili mobimba, yango azali koteya biso butu moi. Kasi na kimia wana ye Azali kosengela mpo na biso yango lelo oyo mokili eyini ye, ndenge ye moko alobeli yango, mokili eyini, eyini ye, akufa lelo lobi mosika. Mpe soki mokili to bato bayini tata na yo, bongo mwana bakolinga yo? Bana banani? Ezali nde biso. Mateyi ya Papa Simon Kimbangu Kiangani lelo ndenge asengelaki biso, biso nyonso tolandaki malamu na maloba ya Papa Mfuma Longo, Papa Diangienda Kuntima. Mais nde ayaki kosenga chapitre ntango wana na Papa Asumbe, yango tokosenga na Papa Pasteur Leonville Otangela biso chapitre wana mpe meka kolembolela biso. Papa Mfumalo, Papa Diangienda Kuntima, likambo nini ye alingaki ntango wana? Mpe lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani, likambo nini alingi mpo na biso? Ezali kaka kimia. Alobaki malamu na maloba Papa Diangienda na tango wana na date ya le 5 septembre 1989 ete bato wana ya mayele mabe bamoni ete makambo na bango eza kotosa lisusu te ndenge kozalelaka tango nyonso. Eza na likambo moko Oyo ezali ko empecher bango na makambo nionso wana. Batali na ba makambo na bango nionso, baye koloba na prière na bango, balobaka ke ba prière ke ya une prière qui est en train de nous gener. Prière yango ya nani? Ya eglise kimbanguiste. Ya wapi? Ya Nkamba. Qu'est-ce qu'il faut faire po ete ba étouffer prière wana? Ndenge ye moko Papa Fumalongo alobelaki ete batindeli biso bato oyo ya bango ya mayele mabe baya kokoma bakonzi na kati ya lingomba Tata Molimo Mosantu, baya kopropose biso bambongo na kati na lingomba ya Tata Molimo Mosantu ete ekufe Libondeli wana. Kasi ata Molimo Santu lelo ye alobi bato wana tokimi bango te baya, kasi biso bana tozala mayele, tokoyeba bango kaka na bizaleli na bango, na etamboleli na bango. Etunaki na tongo, est-ce toza ko constater yango, tozali komona? Tolobaki na tongo, ya solo tozali komona yango, tolobaki tozala na mayele. Papa de la vie. Merci Nzambe na ngai akopesa biso maloba. Chapitre oyo papa Mfumu Nlongo papa Diangienda Kuntima asengaka na papa Asumbe akoka kotanga ezali na mokanda ya Marc Malako mokapo kya ntatu, Marc chapitre 3 du 24e verset au 30e. Nsango za mbote zasoleka Malako Mokapo kya ntatu toka mu nzila ya makumole yeya. Nateye mu nzela ya makuma tatu. Mutu na mutu tabanza Bible ozali na yango, tanga selon langue oyo ezali na kati ya Biblia na yo. Marc chapitre 3 na Nouveau Testament, tokei na verset 24 ti na 30, o kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Voki mfumu kikabane mukitandu kimfumu kyokyo kakilendi sikilako. Vonzo yikabane mukitandu nzoyoyo kayilendi sikilako. Vo Satana vukukinwane sanga yalikibeni kabanekwana kalendi sikilako sikasuka. Muntu kalendi kota munzo ankwangono yetana lekwa byandiko vo katekele kanga nkwangono ko buna sikatana nzwani. Kedika ngono yiluvuvele bana babantu sibayambululwa masumu mamonsono yentiakulumpe kani batieki za zingi bene kanti wonso tieki mpeve ya nongo katambuli njambululuko mvu ya mvu kanti neki nkanu amasumu mamvu ya mvu kadi bavova yali wena yempeve za sumuka na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu na banza biso nyonso banda tongo tozali kolanda posa ya Tata Molimo Santu ezali nini? Eloko nini Tata Molimo Santu amemeli biso, azali kolukela biso? Pamba te na banza banda na Nkolo Yesu, soki totali na mokanda ya Jean na chapitre 3 tokei na verset 17 18, kuna tokomona ete pole eya na mokili, kasi bato balingi kaka molili. Nde na ntina wana biso tozali bankwa nsambo. Nzambe alingi biso mingi. Tata Molimo Santu, Papa Diangenda Kuntima atalisi biso eloko nini ngai nakotikela bino lokola heritage. Lelo nakoki koloba ete nazwa eteni ya lingomba napesa na mwana moko moko, bokosila na kobomana. Nakabola meme bozwi na ngai, bilamba na ngai napesa bino, moyen kozala kaka te. Nazwa meme mbongo napesa bino, moyen kozala kaka te. Kasi eloko oyo ngai nakopesa bino, soki bobateli yango malamu, ti bino nyonso bokoya kosila nie libula wana, bokotika yango. Libula nini? Bolingo. Nde na ntina wana awa bazali koyebisa biso, soki bokonzi ekabwani na ntina ya bozangi boyokani, esika oyo boyokani ezali te, esika wana nde bolingo ezangi. Esika wana bolingo ezali te, bokabwani eye. Soki bokonzi ekabwani na ntina ya bozangi boyokani, Bokonzi wana ekoki koyingela te. Bokonzi wana esengeli esila. Ndenge na histoire tobandaki kotanga ba declin, c'est-à-dire suka ya ba empire. Okoyoka kaka empire oyo epanzanaki na tina ya kingandi na kingandi, bato babandaki kolingana te, bato babandaki kobunda, yango wana bokonzi wana epanzana. Soki mpe ndako ekabwani na ntina ya bozangi boyokani, ndako wana ekoki koyingela mpe te. Bandako boni tozali komona na ntina ya bozangi boyokani? Soki tata te moto akokende en exil, atikali kokima mwasi na bana na ye, mama nde moto akosala abandon du toit conjugal. Mpo na nini boyokani ezali te? Ndako wana ekoki koyingela te. Soki mpe Satana abandi komibundisa ye moko, c'est-à-dire ye na bato na ye, soki babandi komibundisa, moyen bazala lisusu liboke ezali te. Na ntina wana, biso bayebisi biso esengeli tozala na bolingo. Tozala na bolingo. C'est pourquoi tozongisa makanisi na biso na complement oyo Nkolo Yesu asalaki. Nkolo Yesu alobi, Ngai naye kolongola eloko moko te na mibeko, mais bien au contraire naye nde kolendisa. Linga Nzambe na motema na yo, na makambo na yo nyonso, linga Nzambe mpe linga moninga na yo ndenge omilingelaka yo moko. Bolingo. Awa Tata Nsongi ya Nzila atalisi biso bolingo na biso esengeli ezala ndenge nini. Apesaki biso bakombo mibale. Bango nyonso bazali banzola. Me moko kombo na ye Nzola Meso. Mosusu kombo na ye Nzola Ntima. Ye Nzambe lokola azali komema biso na nzela ya sembo, ayebisi biso malamu biso tozala banzola ntima, kasi nzola meso te. C'est-à-dire amour na biso ezala ya hypocrisie te. Ntango ozali kosunga moninga na yo, ezala na ntango ya mpasi, ezala na ntango ya esengo, ko viser ba intérêt te. Kozela te ke ngai lokola nazosala boye pour que ye mpe un jour aya kosalela ngai boye. Sala kaka lokola mpasi oyo moninga azali na yango ezali na nzoto na yo. Wana nde tokoyokana na Tata Molimo Santu, tozala bomoko, tozala bomoko, bolingo zola kwa nzola kani esengeli ezala kati na biso, pourvu que lingomba na biso eyingela, evanda libela na libela. Me soki kaka tokotisi bokabwani na ntina ya kowelela bokonzi, na ntina ya kowelela ba intérêt personnel, wana toyeba yango ke moyen ekozala te. Me lingomba ya Tata Molimo Santu yango te ekopanzana. Me biso nde bato tokotika, biso nde bato tokolimwa soki totamboli alima te, soki tolingani te. Yango baye koyebisa biso na verset 26. 27, Moto akoki kokota te na ndako ya moto ya makasi, ndakisa un boxeur, un catcheur, to totanga tolemba, pour que yo okende kosala mabe, okende koyiba na ndako wana facilement, soki obandeli nano kokanga ndeko wana ya makasi te, bongo osala operation na yo. Yango bayebisi biso, Nkolo alobi, Solo se solo nazali koyebisa bino, bana ya bato bakoki kolimbisa bango masumu na bango nyonso oyo bango basali, ata batyolaki, ata basalaki nini, bakoki kolimbisa bango. Kasi oyo atyoli, oyo atuki Tata Molimo Santu, libela na libela bakoki kolimbisa ye te. Oyo atyoli, oyo atuki, oyo abundisi Tata Molimo Santu, bolimbisi ezali te, pamba te amemi masumu oyo bakoki kolimbisa ye te. Na banza koleki bayembaka nzembo buloti kunkwamisa luzaya vumumpasi lwela Nzambi kakwa muswangako ye minkuikizi ye minde mbikuikila lukutakane munwanisa mpeve ya longo. Kasi ye alobi, Biso nde bato tokolimwa na kati ya lingomba na ye. Tokanisa te ke ntango tomemi bitumba, ntango tomemi perturbation, koyinana, te pour que lingomba ya Tata Simon Kimbangu ekufa, lingomba ekotikala. Yo na ngai nde bato Tokolimwa, tokopikolama. Yango bazali kosenga na biso mbongwana, tokangana, tozala bomoko, bolingo ya solo solo. C'est pourquoi baza koyebisaka biso tango nionso, makambo na biso nionso esengeli esalema ndenge ezali bolingo, mibeko mpe misala. Soki tokangami, tozwi makambo misato wana, totie na kati ya ligne de conduite na biso, solo se solo, mbonge yango ata ekozala ndenge nini, Biso tokotelema ngwi mpe tokolonga elongo na Tata Molimo Santu, moke tozalaki na yango, o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Merci papa pasteur yango liteyi na biso na papa Simon Kimbangu Kiangani. Ndenge nawuti kolobela yango ete liteyi wana ezalaki na le 5 septembre 1989 ya Papa Diangienda Kuntima koloba ete mokili elingi kaka te etambwisama na bato oyo ya mabe ndenge basalaki lisanga. Kasi na libondeli oyo ba papa baye kofandela na 5 mois awa na Nkamba, libondeli wana ebomi makambo nionso ya mabe oyo bango babongisaki. Mpe bato wana babongamaki. Kobongama ete bakota na kati na lingomba ya Tata Molimo Mosantu mpo ete ba neutraliser libondeli wana. Mpe lelo liloba ya Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete. Lelo le 24 septembre l'an 2023, biso bandimi na ye toyebaka ete bato wana mpe ya mabe bamoni ete moto ya libondeli oyo eza kowuta na Nkamba ezali kobebisa ba système na bango nyonso. Posa na bango ezali ete baya kokota na kati na lingomba po ete tobebisa biso. Ntango tokomona ndenge wana, tobebisa te ndenge alobi na chapitre wana, ndenge ekolobamaka na kati na ndako oyo. Soki mpasi ekoti na kati na ndako oyo, mutu ya mabe oyo aza na kati ya ndako, soki afongoli porte te, oyo akowuta mosika akokokota te. Soki yo moto ya mabe oza na kati ya ndako, ofongoli porte, moto ya mabe wana mpe akoti. Elakisi ete biso bandimi, soki toza makasi te na mabondeli wana, nde tofongoli porte ya bato ya mabe ndenge baza koyela na biso ete bakota na kati, ete basala oyo elingi bango po babotola. Ngonga si ekei, ndenge eza koyembama na nzembo, tosala makasi noki te mopaya akoya kobotola. Nayebi te, peut-être nzembo wana ezali na dirige banzembo nyonso wana eza kobima na papa Simon Kimbangu Kiangani. Lelo alobi yango, message nde apesaki ngai: "Papa Menga, bimisa message wana ya le 5 septembre 1989 ya papa Diangienda." Ngai lelo mpe nabimisi yango na le 24 septembre ya 2023, e biso bandimi tokeba noki te oyo babongami bakoya kobotola biso. Oyo ezali kobongama ete kimia oyo biso tozali kosenga ekomi pene, kasi na kimia wana bango basepeli te. Posa na bango ete baya kobotola po ete mpasi econtinue kaka. Si tozali komona bizaleli tokomi na yango na kati na lingomba, na kati na Nkamba, tozongeli makambo nyonso oyo papa Simon Kimbangu apekisa banda 1921: kokende epai ya banganga, kokende epai ya babikudi, kokende kosala boye. Toza na kati na ka, toza na kati na lingomba, tozongeli makambo nyonso wana. Kasi papa Simon Kimbangu ntango nalobi ete tokeba na esika wana, donc tozala mayele kaka ntango nyonso azali kosenga biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala okoma Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Bika tokubikene moko totonda lusia mosu ya lusiku mosu totambuli kwa selieto mozola kwa se ye mwana etata mwana velela nkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela.